De Banza London TV. Selon Mulongo, il a fallu après Ferret. Nani? Selon Mulongo. Siko tango Ferret asali tango Ferret asali vita imana moto tanga azalaki asalaki nini? Pesa Eve asalaki to Ferret asali vita imana. Parce que ezalaka ye apo Ferret tondimi ke ye ye liboso Ferret. Parce que Ferret ata abimisi vita imana, ye asabimisi nzembo, c'est succès. Lelo ekoma bongo, lelo ekoma. Bino bokomisa yango bongo. Parce que ntango Ferre aosala guerre na JB, bozalaka awa mpo oloba makambo boloba yango te. De Banza London TV. Mosika. Oui. Makambo makambo ya l'autre mama oloba ko adversaire direct na ezalaka nani Nosbi. Oh. Libiso direct ezalaka ezalaka Ferre Gola. Eza Ferre Gola. Bolongola ba débat oyo. Ferre ntango asala ba parcours milai, l'autre azalaki fan. Ferre olakisa nde bayembaka, aotala Ferre na TV. Ocomprendre Ferre azalaka chef d'orchestre na maison mère, abamba ebele ebele ebele, ye aza na fan aotala mosika. Boya kokotela makambo oyo te. Bino soki bokomisa ngo ndenge Ferre a rival na ye te. Ye mosi botuna bake e to ba rival te, to ba adversaire te. Aboya ngo plusieurs fois na ba émission ti. Abi azalaka adversaire na nga te. Azo reconnaître valeur pe na ba qualité ya Ferre etake ya mokolo aleki bango. Soki bino boyaka na ye poani, soki bolonga Innoss'B poani, bango bato ba international. Innoss'B auti okutana Jennifer Lopez, ye mpe autaki États-Unis, akutani na nani? Soki ba débat fo osala yango wana. Innoss'B azalaki présenté par Jennifer Lopez, soki ye tala akende na États-Unis, akutani na nani apresentaki ye. Boye na bango soki bosangisi bango. De Banza London TV. L'artiste le plus combattu c'est Ferre Gola. Injustice nini basala Ferre Gola na mboka oyo bapesi moko moko faveur oyo ba génération moko na ye. Sikoyo ntango Ferre abimisaki album na ye, ça c'est interdit. Azwaki appui ya nani? Est-ce que bike na ba mécène congolais moto moko taboya otiaki quoi? Oyebi ta produit album wana Général Dabira Congo eboyaka ye na ba mécène aucun musicien atia ye poids. Mais ça sikoyo l'autre artiste aba na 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 ba simba jiba bimisa mbongo ba 20 ba bimisa mbongo quartier ata pesa orchestre sikoyo olobelanga nini? Na ba leader ya Congo bapesa chance faire chance te na début ya carrière na ye. Balikola faire exister te début ezalaka difficile. Non, ezalaka difficile kaka mpona faire mpo bamosusu eza facile. De Banza London TV. Bokati faire yabe teke bilo atrahi ye. Mais ntango déjà liboso esimbaka te asala soki eza problème. Te omoni moto fo okende ntina suka nte ya malamu. Mais Bible bi pardonner 77 fois. Cela c'est faire. Aza na souci ya baninga na ye batalent na bango baavance ke mosika nde souci na ye akabola lipa na bato Ferre akovanda mpe lelo abike na olianga moko aza libre te aliaka na bato Ferre aliaka toujours na bato akobake na papa kosala dynastie kobenga moto esama te ya miziki ya Congo album na nga otie nzembo ozwi oluki moto otekele nzembo na mabanga ozwi yango mbongo obimisi ni 100 fois ya studio na miziki ya Congo esama nani. De Banza London TV. Mosala obila asali bacri na ye asali eloko te obobila asali nini cri na yango ebimaki deya dynastie na esi ebimaki ti cri na esi ebimaki ti est ce que oyebi ke bile na studio azangi bacri? Napesaki bacri. Oh, mais même soki même na studio ya dynastie makambo bakoloba te. Na soki na studio bile azangi bacri comme bango molukela bacri ya kolukela. Est ce que oyoki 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 mwa nini nini nde bafutaki générique wana ye sanga bile mpasi nde abwaki peno sandi payeke bile aboyaka moke instrument ezobeta maloba esili. De Banza London TV avec De Bruno original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV original. De Mbanza London TV original. Abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous. Voilà que la lumière soit et la lumière fille, grâce à la lumière, on dit ça là que bandiko nyonso bazolandanga partout dans le monde, bozwa libaku occasion ya kolandanga en clair toujours na chaîne na bino oyo bolingaka DML TV original, chaîne moko ezalaka wana mpona kopesa bino ba actualité surtout actualité musicale. A vraiment ezalaka na rendez-vous mpona bino et mwana mosala na bino exercice aza wana toujours présent mpona kosalela bino mosala kitoko. Na nsima caméra namoni Manase Bwita filmanga bongo qualité. Merci mpona mosala malamu ozosala na kati ya DML TV. Voilà kaka bongo mesana ndenge na mesana kozala na ba invité na nga naza nga moko te na plateau moko lelo naza na moko ya balobeli moko ya moto ayebi ko expliquer très bien, très très bien, surtout makambo etali ya musique. Nayebi ke na émission lelo ya komela ezali na ya kolia ezali. Naza na frappe invité na recevoir na moko ya lelo masisi toza même langage nga na yo okofungola caméra okofungola bato bazolanda partout dans le monde bamona frappe oyo na recevoir na mokolo ya lelo. Bonjour et bienvenue. Ouais, bonjour, bonjour bandeko tout baotala biso, ba Gaulois, ba Gauloises, ba gladiateurs partout dans le monde. Napesi bango bambote, bon début ya semaine na ba fan ya Papa Hervé nyonso ainsi que ya Ferre Gola ye moko capi de la musique. Po toujours aza ko séjourner na France, précisément à Paris, pour la finition ya album na biso Dynastie volume 2. Donc merci na invitation na yo, nayebi ke mituna eza ya yo. Ba réponse parfois ezala ya nga. Te nyonso ezala yo. Mosusu mpe mosusu mpe na oloba te. Mais nabengaka mituna ya yo, ba réponse parfois ezala ya ngai. Mais tosolola. Ouais, tosolola. Tosolola. Voilà, est sorti à Bizorbi. Aujourd'hui, le troisième jour. Ouais. Comment bino moko nano bino moko bagolois clip omoni clip ndenge nini bacri bwakami na kati danse bogenre ndenge nini bino moko nano bagolois? Bon, sur tous les plans Bizorbi et bon, par rapport à clip, tozelaki clip oyo te Ferre apesi biso. Tozelaki clip oyo te, toyebaki tosala clip, tomesaka kosala baclip ya bien, mais clip oyo Ferre apesi biso na Bizorbi, tosatandaki te ke Bizorbi eya na clip ya genre oyo, clip genre scénario ebandi na scénario. Ferre Gola bakangi ye. D'ailleurs, avant clip ebimemisi ye na bapolémique, Ferre Gola bakangi ye, bapolicier, azongi prison, mais bavideo de circulaki déjà na bapage batiango. Biso lokola toyaki déjà informé par rapport à artiste aya kosala, toyaki mpona koéclaircir ke eza nango clip, eza nango nini te. Mais tant clip ebimi, en fait biso na bagaulois toyaki kodécouvrir eloko ya sika. Donc Ferre asali biso scénario, eloko moko boye oyo tosatandai nango te. Donc côté wana déjà félicitations na artiste et puis surtout na entourage ya artiste oyo bajuge yango. To na bureau ya bien te, toyebi bandosaba ke c'est le seul artiste na Congo oyo aza na entourage ya bien te, c'est le seul artiste na Congo oyo aza na bureau ya bien te oyo Congo mo bato tu baloba ya Ferre Gola. Mais c'est le seul artiste yango baka bureau eza bien te, entourage ya bien te, basalaka makambo koleka bato wana babureau na baentourage ya bien, parce que artiste moko te na génération Ferre asala clip ya genre oyo. Artiste moko te na génération Ferre aza na bureau ya bien, asala baclip lokola ba Regarde moi. Mais pendant que baza koaccuser bureau, entourage, mais tosala biloko eleka bango, bango baoloba. Donc quelque part bango balobaka, bayebaka ti. Donc clip déjà eza bien et puis Bizorbi eza bizarre, eza eloko moko boye tozelaki mpe impact nango mpe boye te. Yango nayebisaki bato nko Yesu, nko Jésus, ntango akufaka, ntango asekwaka, makambo echangeaka. Nayebisaka bato ntango Ferre akobima na prison, makambo echange. E yango oyo nyonso Ferre akosala, ata azwi bouchon, so azwi ka bouchon, abeti, aboki yango likolo boye, bouchon kiti, nasala yango mbrousse, ekecrée problème na internet. Ferre asimbi bouchon, kutu bouchon eza ya kisi, parce que atambola na bilaka Nzambe. Donc Bizorbi esalaka yango et félicitation na bagaulois ndenge bayambi yango mpe bakonsome yango. Ya biso ekendaka boye, olakisa un artiste aso asala eloko, fo bato bayamba yango, osentir impact nango. C'est ça un leader d'opinion. C'est critique mpe eza bien. Critique mpe esala bien. Critique esala biso. Sikoyo tomesana bacritique. Ferre ata sali, ata alobi 1 plus égal d, yebaki bato baanalyse bako te Ferre alobi mabe, 1 plus égal d te. Bakoluka nando bayebaka 1 plus égal d, mais mpo na bato balingaka Ferre, toyebi ke Ferre akoyeba 1 plus 1, 1 plus 1 jamais ezala jamais égal d, que bango balinga bamema bato bandenge nyonso ti enfin bakoyaka na d ke Ferre azali na raison. Donc tomesaka nango. Donc critique Ferre azali na raison, oloba belle poisson, beau poisson. Natuni elongo, Nzambe asala banyama bame bame mibale mibale ti? Question yanga, baréponse na. Bon, voilà, mbisi abotaka te, bambisi base multipliaka ti. Donc poisson mobali alaka, poisson mpe ya mwasi azalaka, mais tozala wana te mpona baki belle poisson to de beau poisson, tozala wana te. Mais ce qui est important eza kaka ke bato bakovake Nzambe asalaka bilo nyonso d d d d d. Donc poisson ya mwasi alaka nde alobaka lion, koto alobaka lion, nde alobaka boye. Eza mpe poisson, tokoloba mpe beau, tokoloba mpe belle, tokoloba mpe ndenge tokoloba, mais dans l'ensemble eza kaka ke artiste biloko mosusu tosala yango na nko ya bizorbit ya bizarre. Nakosala eloko natano réaction ntango abeti yango, mokili eningani. C'est ça un artiste. Artiste asala eloko ndenge mona bato kaka te, eloko ezalaka logique te, eloko mosusu mpe yabe compliqué. Tosala eloko moko boye, balobeli yango mpe. C'est ça okosati mpe ke non, artiste aza na aura, ye nde kolo makambo. Voilà, ye nde kolo makambo nde okuti koloba. Mais namoni na kati ya clip scénario bakangi ye, alingi aexpliquer bato ndenge nini bakangaki ye na kati ya scénario ya Bizorbi. Te, alingi expliquer bato kaka nde bakangaki ye, ezalaki par rapport ya conception ya clip. Angaka sa eloko moko ezala bizarre, eloko moko elobisa bato, eloko moko ezala un peu compliqué. Yango moni acréaki scénario wana ya bakanga ye, ecréé ndenge ecréé wana. En plus scénario wana ezalaki vraiment important, okompa, ezalaki vraiment important mpo namoni balobi Jean Baptiste ntango abatisa bato, abi ngai na abatisa bino na mai, kasi oyo oya abatisa bino na molimo, na Molimo Mosantu mpe na moto. Donc ezalaki déjà biso eza koannonce déjà couleur ya Dynastie volume de ndenge ezala, parce que mpona toyebaki bato bazozela Dynastie, Ferre nasala nini. Bon, nazonga na prison na ndenge esprit ya bato. Donc nazonga prison na ndenge esprit ya bato, nasala nose na yo. Bakanga nga na solo, nasala ngo sikoyo, nasala yango sikoyo. Bato baka payaki no Ferre, bakangi ye kuma do alaki payaki, akosaki, bakangaki ye, babaki akende na prison te. Yango mpe nango tosali sikoyo bizorbi, bakangi ye sikoyo. Nayebi te, bango baposte bapage, baloba ezalaki prison yango ya solo to ezali na ndenge ya imagination ya bato. C'est ça bizorbi, eza kaka réponse ya. Voilà, réponse Ferre Gola apesi. Mais bizorbi ebimi, bato baconsommer yango, baconsommer yango, s'il faut être franc, timidement. Mais bato babi Ferre Gola ayembi te, eza na bacri te, eza na badanse te par rapport nde bato balozela Dynastie. Donc mosala liboso ya Dynastie se Ferre abwaki falelo nde troisième jour botoyoka nde babeta ba 1 million de vues. Non, biso déjà na matière bavie ya monde na biso te. Biso toza na barobot te baboostaka biso, toza baabonné normal, baconsomma Ferre malembe malembe. Biso vie million ya mbala moko ya biso elaka te. Et puis bizorbi, Ferre animateur te, Ferre chanteur. Alors pourquoi pas? Abeti te, abeti te. Oyo ezelo alakisi bino aza baqualité nyonso. Ferre aza na baqualité nyonso. Et puis naosignale bato moni bizorbi nde ebetami wana, barythme nyonso ebetami wana, c'est Ferre ye moko. Drum wana eza ye moko. Est ce que oyebi ke Ferre moko abetaki? Ferre moto abeti drum wana. Drum wana okende ebeti bizorbi na Ferre moto abeti yango, ocomprendre? Bastyle nyonso ebetami, ye mo moto asali yango mpona kolakisa bato aza complet, peu importe animation ou pas, mais aza complet. Et puis nga na regretaka mpa Léopard, tolongwe totie bi te. Nayebi soki lobi na soli na bajoueur ya Léopard, nayebi soki baza. Donc soki ya Léopard atiaki ata moko nge stade nge bongoka stade ekifwendene. Mais kifwendene eza cri ya bato ya Yorobo, ando réclamant déjà. Yorobo nde nani? Yorobo. Nde nani? Ebi Yorobo. Nayebi eta. Moko ya misa mboka na biso. Cri na ye abwaka yango wapi? Abeta plan na ye. Mais abwaka yango wapi? Eloko so ayeba plan nde eloko so eza ya yo, lakisa biso eza, lakisa ke yanga nabwakaki yango, yango oyo. Ando beto na barépétition, ando prépare. Wana eza de n'importe quoi. Kolanda bata biloba loba bongo te. Moto se eloko eza, ye faut approuver yango ke eloko na ngai, botala yango oyo na bapreuve. Mapreuve ya te kaka na monoko mpo eningisi Kinshasa, ebinisi yango bango bakiloko ya yo. Bon, toutefois biso biloko nyonso Ferre asala ezala yango ya ye te. Eloko nyonso Ferre asala na musique ezala ya ye te. Même voix Ferre ayembaka ezala ya ye te. Mokolo voix azali moko mosusu, tovanda moto mosusu, voix Ferre ezalaka voix na nga, Ferre ayembaka voix na nga, tozali moko mosusu moto akobima. Donc nyonso Ferre asalaka ezala yango ya ye te. Ndako ya bova ezalaka ya ye te, bakar atambola yango ezalaka ya ye te, baconcert Ferre abetaka ezalaka ya ye te. Donc nyonso Ferre asalaka ezala yango ya ye te, ya bato kaka. Tomesala nango ti. Mais bino soki ezalaka ya bino, bino soki bosala ya bino, tolakisa bino oyo no nga nasali yango, eza ya bino te, eza yanga, botala yanga nde nabeti yango. Eloko mosala ya moto soki alobi abiki eloko na ye, ça va comme ezalaki ya yo, c'est-à-dire yo fosala yango plus ke nga nde nasali, ocomprendre? Panga kola eloko ti so moto aza kointerpréter nga. Donc c'est-à-dire so moto interpréter nga, yembi nga, donc nga fona yemba yango koleka yo parce que eza eloko na nga. Soso eza eloko na ye, abeta yango, esala succès, ezwa bachallenge nde ya Ferre ezwi, eningisa monde ndenge esali, comme ça tondimaka eza ya ye. Ya ye kaka ya monoko tomoni te, kaka ya monoko mpe Ferre asali eloko eningisi mokili, basatande nango te. Non, de n'importe quoi, ndeko nanga, tolanda yango te. Voilà, Dynastie déjà préparatif, mais eloko tozokamwa, pourquoi koreporter badate? C'était prévu ebima le 14, et comme si le 14 te, nayebi te, bobangi Papa Chéri po abwaka deuxième volume le 14, yango Ferre agele nanu. Biso pourquoi kochanger badate? Changement ya date, tozala bango déjà album ebima le 14, mais sauf imprévu, parce que toyebi ke déjà Ferre na minute oyo akataki studio mpona kosisa clip ya Bizorbi. Clip ya Bizorbi ezwi biso plus ou moins ba une semaine, hein. Donc une semaine déjà ya temps studio. Donc temps studio wana déjà erepousse biso, elongolaki biso daya le 14 mpe pusa biso lisusu. Donc Ferre aza en même temps na studio, en même temps asala baclip. Alors tout ça na ye joué na temps. Donc akobimisa kaka le 14 février te nde eyaki prévu, pendant que kote oyo toza na clip, asala baclip mosusu. Donc to wana ezala bacalcul ya artiste. Yango tozala loba le 14 février sauf imprévu, parce que baimprévu mpe ya bizobe eyaki, eloko mo fallait tosala yango clip na demande ya bafan nde tosali yango. Alors changement ya biso ya programme, ça n'a rien à voir na bapensée ya bato oyo tobanga. Ferre abanga ata, arespectaka bavie na ye, arespectaka baleki na ye, mais abangaka nde motu te. Alors soki tochangeaki, topesaki date na biso, eza par rapport à artiste atalaki calendrier na ye, atali baprogramme na ye mosusu, yango alingaki. Album na ye ebima le 3 mars, ezalaki mpe jour ya anniversaire na ye. Donc apréféraki ezala bongo. Et puis le 3 mars wana tosala vente ya première vente ya babillet ya Stade de Martyr, artiste asigne baorthographe. Donc tout wana tiaka na kati elo ezala ndambu ndambu, nasala kaka jour moko ezala bien. Donc tout ça wana ezalaki par rapport ya calcul. Alors topusi le 3 te mpona kobanga mutu, topusi le 3 te mpona mutu kingai non, biso kutu toyebi ekutike Papa Chéri abimisa le 3 et le 14. Biso toannonçaki le 14 février, avant même Papa Chéri baannonce. Biso daa toannonçaki yango, eza kaka studio nde ezokende, makambo nde ezokende faire bino nango, totiango na mois de mars par rapport à par rapport à par rapport à par rapport nde na expliqué ah yango moni topusi. Mais ça n'a rien à voir. Si Papa Chéri abimisi le 14, biso mpe tobimisi le 14, koto mpe abimisi le 14, yaka force ya musique ya Congo. À l'époque tozala mona yango kingani abwaki le même jour, mwana le même jour 6 albums ebimi ya 6 orchestres. À l'époque ezalaki bongo, force ya musique. Soki mpe ezongi, eza problème te, eza nango te par rapport tobangi mutu, bato balongola eloko wana mutu. Eza kaka topusi par rapport baprogramme na biso nde topusaka Stade de Martyr. Est ce que biki toka te boso toannonça Stade de Martyr depuis toannonça ngo na 2017 fe koya bato babeta Stade de Martyr 2017, bato mosusu baannonça yango après, mais komi oyo te tolandi. Mais to toannonçaki 2017, bato bazalaki wapi? C'est pas dit que soki annonce eloko lelo, faut beta yango lobi, non. Coupe du monde eyaka après 4 ans, mais bapréparatif nango ebandaka ba 5, ba 3 ans, ba 4 ans avant même Coupe du monde. Au moins Coupe du monde lokola toya 2023, Coupe du monde eyaki na 2027. Bongo baéliminatoire eyebanda na mois de juin, babandi bapréliminaire, babandi kobeta éliminatoire ya Coupe du monde, mais Coupe du monde eza ntina 2027. Alors c'est pas dit que soki coupe tobeki, toannonçaki 2017 coupe nani Stade de Martyr, il faut tobeta kaka 2017, 2018, non. Faire apesi avec nga na kosepisa bafai na nga na 2017, non, mais bango na Stade de Martyr wana 2017, mapesaki jour na date te, et jour na date ekoki na 2023, tolandaki bato te parce que tokomi na culture mo lelo so moto asala eloko elobata vie nanga depuis que je salue. Tokóma na moma mo na Kinshasa oyo biso nyonso tokóma olata ndenge moko, mituka moko, ndako moko. Ekoma parce que ekoma nde soki olati te yango ekomi so moto abeti Stade Martyr te. Est ce que bikela mboka oyo eza bato mosusu baboya bavieux Reddy ya misi? Donc bato mosusu baboya bavieux Reddy, baboya barochero tabulei, basala eloko te mpo baplein wana mpe accompagne succès ya moto. Yango kaka te, succès eza na bandenge ebele. Yo otangela moto lokola Grand P, zwaka Grand P atondisa bastade combien Afrique? Sikoyo succès atondisi nde nde, c'est-à-dire aleki Burna Boy na musique? Mais non, moto yo moko otondisa stade na comédie plein. Donc plein lobaka nango elote moto tato plein yaka na basens ebele bavieux, mais oyo important totika bachef d'œuvre bavieux Reddy. Soyoka bango lelo, c'est comme ça album bime lelo, lobi Congo elobelo, Congo ekanisi na eloko moko otiki yo moto osali plein ti lelo. Baplan yango osalama, histoire esila mpe ebetama esu te eleka. Alors faut to respecter mo bavieux. Alors ekomi te, ekomi ndenge biso nyonso faut tosalaka eloko moko parce que kinga nasali nga mpe fo nasala te, mais eloko wana nde fo sila. Misala eloko malamu. Eloko wana yaka musique. Oyo etikala génération ezoya na nsima. Ezaka ndule. Elanda nzela wana. Eza ndule ya baplein stade te, bagrand kale babeta stade te, indépendant te, indépendant ebetama Afrique mobimba, obesanga stade na beta. Donc asala eloko te na musique ya Congo. Siko baoyo babeti bastade, eloni baza nango oyo Afrique eyekanisa bango nango, bafio soko ya rocher otabule Congo, Congo nde mboka, Congo mboka ya lo ta banzemba bongo. Siko okompare wana nzembo ya moto nini abeti stade? Rien à voir. Totika bachef, époque elekaka te, époque elekaka te. So baépoque baviane eleka, mais soki oke na mariage te, omona omona payake non. Lelo ko ngana soki oke bafete ya mariage, eza banzembo abetaka, banzembo ya baancien succès. Yebisanga nzembo nini bamarie bakota nango soki eza libala o libala o nake na Nairobi mpo nazongisa duni. Yebisa banzembo nini babetaka na bamariage ke bajeune na lelo babeti bastade? Eza te, ezaka baancien succès bikele banzembo akala te. C'est-à-dire faut tosala bachef d'œuvre etika de génération en génération. Plein, ça passera bo eleka, mais bachef d'œuvre etikala, histoire ya musique ekomami libela, ocomprendre? Donc biloko wana sikoyo foto biso sikoyo foto aide bato bayina baliloko wana motu ke musique eza plein. Tochanger la définition ya musique. Donc elongo mpena la musique eti, la musique est l'art de combiner d'une manière les sons d'une manière agréable à l'oreille. Donc tokomisi définition ya musique, la musique est un art qui remplit les stades. Nayebi te, totia yango définition bongo, tolongola yango oyo ndenge basalela yango. Pourquoi ozaka wana na remplir stade? Parce que ozaka wana, langage na bino bagolo eza kobanga te, eza kobanga te, kobanga te. Parfois na stade na bino ekotonda te. Te, biso banga te. Déjà bosoni langage. Te, biso banga te. Stade 1 etonda, mais l'autre osala na stade etikaka kosalama te na histoire ya musique, na baconcert ya bastade wana. Biso kaka biso kaka mama kotindika te, biso kaka mama mpe kotia bapine te, kaka mama mpe kobaluka te. Biso mama nde tokobeta nde musique, okopa musique mpe tikali. Slogan moko te. Biso mama slogan eza te. Biso slogan Stade de Martyr ezalaka wana, toye tobeti musique na biso. Oyo mpo aya beta, ya beti, mais oyo eza important, beta musique etikala histoire ke stade moko elekaki. Est ce que bike lelo nga so naotala stade ya Japon, je crois ya Michael Jackson, alelaka. Oza mpona plein mpo nde? Non, plein te. Musique Michael Jackson, Michael Jackson, musique ndenge bato baoya mpona plein te. Bato baoya otala nde musique, musicien oyemba banzembo oyo esoulage bato, baoya koyoka live. C'est ça Michael Jackson. Bato bapike bacrise, baokata bilamba ti lelo. So oyo otala yango, oyoka elengi. Mais pourquoi mpe bastade na biso mpe eza bagenre wana? Plein esalaka nini? Oyebi plein vite ayima na basala bastade plein. Léopard asala match ya Tunisie ya dd ibenge coach okota match wana, nga akota match wana, lela match ya dd plein, place esili. Mais wapi yango lelo? Léopard alongwa na ye ti histoire plein wana emarke bato na eloko te. Elenge mpe ndenge na so Léopard se qualifie na mondial, eyo na champion, totondisaka stade epelaki no, toke mpe mondial, tosepeli. Mais stade etondi, Léopard alongwe, toke mondial te. Plein elobe biso eloko te, décevant. Bato kokela stade, c'est ça eloko oya. Bato batondi na stade, mais bayoki nini? Bayoki musique. Musique nini? Ofala betela bango, Rita betela. Zwa sikoyo bamusike yango babeti na bastade, zwa musique yango babeti na bastade. Na musique concert tobeta na Rotana, kaka concert nake mosika, nazwi kaka concert tobeti na Rotana. Zwa baconcert bango babeti na stade, sango ebeta. Soki bino bagoulois boyebake Fally ayembaki te, mais Héritier ayembaki. Héritier vraiment ayembaki. Peu importe, peu importe. Kama mwana etalinga te, ayemba to abeta, ça me concerne pas. Mais oyo eza important, bato basala musique ya bien, basala stade ya bien, musique ya bien, oyo eza important, yango wana. Voilà, en façon alors dynastie kala mingi te ezosila, cope te ezosila, toyoka yango vraiment, toconsommer yango. Mais déjà départ bandeko mosusu ezala kati neti Bill azali soki na bino te, azali soki na projet dynastie te. Est ce que ekozi mwa tort te na générique? Tout le monde est remplaçable d'abord. Et le bas Kabila, Joseph Kabila, tout le monde est remplaçable. Et puis dynastie eza projet ya Bill te, ni ya Celeo, ni ya Serge Mabiala. Donc dynastie eza projet ya Ferre. Donc Ferre mpe ndako ovanda ye mpe avandi ale, bon, ça va désormais, na change nanga boule. Naopesa exemple, naopesa exemple. Akoma mpe boye, ah, na change nanga boule, bon, nde eza wana. Bato tu bayembi na longwe nanga, nayemba ngo nga moko, ayeba koyosala yango mpe. Dynastie eza projet ya Ferre. Moto azala azala te, eza projet na ye te, azalaki na invité. Yo lelo soki bapesi yo invitation ya na fête mo quelconque, moto ainvité na fête mo ya fête mo quelconque, je crois que so ozwa invitation, okoya mpe fête wana. Okomi boye, fête mpe na ebandi te, to okomi boye, okoti na baservi yo, to obimi na yo mpe obali kokei. Ah, fête wana ebandi nango te, nalembi na okoti bando mpe okei. Mais c'est pas dit que yo so ozwaki invitation, okei nde fête ekesalama te. Non, fête etia oyoka sango, ah, fête wana elekaki bien, tobinaki, ah, yaki danger, tomeli, tobini ti 4 heures. Mais ozalaki moko invité te, okoki mpe kozala oparticipe na fête wana ti 4 heures, mais osepela na okei na yo. Donc nkolo fête nde ayebaka importance te, valeur ya fête na ye ndenge ezalela. Donc nkolo fête eza Ferre, bango baza bainvité, baoparticipe na fête. Po alingi baye kohonorer Ferre. Baye kohonorer dynastie. Mutu mpe kohonorer loko ezala volonté mpe ya mutu, ocomprendre? Okoki kohonorer mo mpe nakoki na nga mpe te, mais c'est pas dit que soki obi okoki te nde elongoli eloko wana. Valeur expliquer yango, baclause nyonso na kati bien te. Donc baye comprendre yango bango ndenge nde mwana mai moto amoni nde tozali intérêt na ngai. Tozongaka na fête, yo ozo organiser fête na yo, opesi moto invitation mpona oyebisa so ndenge olata nde fête ezala, fo opesi badetail. Bainvité bakota awa, maria akotela, ezalaka. Mais alors sabi ke bainvité bakotela, bakotela, boyebi heure bakokata gâteau te, boyebi te heure nini. Soki surprise nini eza na fête wana, oyebi te. Heure mosusu surprise mosusu ezala, mosusu mari eza na ntango babeta coupe, bayebisi bino ya basurprise. Eza kolo projet, akotandela moto projet na ye te. Est ce que oza d'accord nanga soki Sara, Abraham ayebisi Sara akoboma Isaac, mwana anga aza mbeka te? Je crois oza d'accord nanga ke soki Sara, Isaac, Abraham ayebisaki Sara ke nake kopesa Isaac mbeka mpa Nzambe, bake babundala mwasi na ye, oyebi Sara linga boya, bangi babunda makasi. Mais yaki secret ya mobali. Ayebi nini même mwana Isaac ayaki mbeka ayebi te. Atuni papa, papa j'ai vu la j'ai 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 vu le bois, j'ai vu ça mais où est l'agneau? Et réponse à papa, Dieu pourvoira. Ayebisaki ete yo nde oza mbeka, ayebisaki ete parce que faire faire na ye sama nyonso abomisa kati. Non, bino boya projet eza boye mais avantage na bino eza boye, c'est tout. Oyo eza l'intérêt, c'est lui kolo projet. Bon musala musala bila sali ba cri na ye. Asala l'autre hein. Obobila sali nini? Cri na yango ebimaki d'ailleurs, dynastie na ese ebimaki ti. Cri na ese ebimaki ti. Est-ce que oyebi ke Bill na studio azangi ba cri? Napesaki ba cri. Oh, mais même soki même na studio ya dynastie, Napesaki ba sama baloba te. Oh, eza mambo olobi, eza mambo olobi te. Na biso nyoki, ba Mambo oloba. Na soki na studio Bill azangi ba cri, comme ba molukela ba cri ya kolukela. Est-ce que oyoki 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 mwa nini nini nde bafutaki générique wana? Yesaka Bill place na bwaki peno sandi payeke Bill. Aboyaka moke, instrument ezobeta maloba esili. Fallait baya kokota ce jour mosusu bacomplete dynastie fo baluka bacri. Donc ça n'a rien à voir. Bon, bon, aza innocent na mama problème majeur ya séparation na bango na Ferre Gola eza kaka mpo ndenge Bill abwakaki le roi de la forêt. Non, Bill abwakaki le roi de la forêt. Ouais, abwakaki ye. Je crois première fois na carrière na ye depuis bapanzani. C'est pas un problème. Pour abwakaki le roi de la yango nalobi te sikoyo ecrée problème pendant que Ferre abwaka le roi de la forêt chaque album. Mais selon ba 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 propos ya Te, Bill, selon te bolobaka bien selon lokuta ya Bill. Selon ba propos, selon lokuta ya Bill. Alors vrai problème eza nini? Vrai problème eza yaka ke Bill aza mécontent. Aza mécontent par rapport à projet moninga et réussir. Eza eza mutu yoka Mais projet ne esili te, aza réussite nango ata nde. Est-ce que bi ke dynastie ezali combattu même na bato bana kati? Yesu azalaki trahi. Bino bino ba Gaulois. Jésus azalaki trahi. Bino ba Gaulois, même entre bino, bato mosusu l'autre Jésus azalaki trahi parmi les 12. Aolia na maboko moko azolia. Mais toi baolia, ayesi bango, ayesi ba disciple na ye, mutu moko atrahi ngai. Yo kasi Ferre, Ferre na Bill bayebani te. Bayebani très bien, mpo eza mbala liboso te ba- Bokati Ferre ayebi te ke Bill atrahi ye. Mais ntango déjà liboso esimbaka te. Asala soki eza problème. Te, omoni mutu faut okende ti na suka. Nte ya malamu. Mais Bible bi pardonner 77 fois. Cela c'est Ferre. Aza na souci ya baninga na ye, ba talent na bango ba avancer ke musika. Nde souci na ye akabola lipa na bato. Ferre akovanda pe lola bike na olianga moko. Aza libre. Aliaka na ye moko. Te aliaka na bato. Ferre aliaka toujours na bato. Awa bakena ali papa ko sa dynastie ko benga mutu esama te musique ya Congo ha. Album na nga otie nzembo. Ozwi oluki mutu otekele nzembo. Na mabango ozwi lango mbongo. Omisi ni 100 fois studio. Na musique ya Congo esama nani? Ba vie mopo bana mama na bala, ba vie tsono ba mama na bala, ba jibe mama na bala, ba tika osala na carrière na bango te. Ni ba vie Rochio, ni ba Taboulé, ni ba papa Wemba, ba sala ngo te. Album na ngai oye ofele. Franco asala ngo. Na nani? Franco asala ngo. Na nani? Apesa biso ebele ba nzembo. Kopesa ba nzembo Papa Lutumba asala ngo Na plusieurs te, fois. nazoba na kati ya boye bino to orchestre moko, oui c'est bon. Outi libanda. Oye kosala vocal te, mais oye peno tie nzembo. Napesi yo pe mbongo. Oluki moto oyembi. Na mabanga na bwakeli yo, soki oza moto ya nsima, na bwakeli na mabanga. Ozwi pe na clip eza ofele, na studio ofele. Na biso ya Congo esama te. Mbongo euti na poche Na poche affaire, affaire, ye, eh? Euti na poche affaire, Na ta poche ya nani? producteur. Oh, producteur nani? Euti na maison Sony. Sony ya nsima ya dynastie, projet ya dynastie. Mais eza projet Non, affaire ya projet bandaki déjà. Eza Non, projet non, affaire non, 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 non. ya Il faut Sony. te il faut te préciser bato. Ferre abandaki projet dynastie na ye avant. Projet bandi liboso, mais Naza ya ko expliquer, projet oui, wana, naza ko expliquer. a présenté en maison Sony. Naza ko naza ko Maison Sony abimiseli ye Naza cachet. ko non, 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 naza ko expliquer yo. C'est-à-dire quoi? Projet à faire, faire un projet na dynastie. Tant a signé contrat na Sony, Sony a côté faire na dynastie. Vous comprenez? Nde ba collaborer. D'ailleurs, Sony muta senga ki faire un projet de volume 1. Ya dynastie. Faire un gars ça na Sony. Volume 2 qui est. Est-ce que Sony tellement a soifé ya talent na musala ya artiste. Abi que non ngina zo album ono parce que en dehors ya dynastie Sony pas na projet na na faire. Abi que ngina zo album ono so mibale. Et puis Sony jusque là faire un temps ça dépense ba bleu tout ya studio dynastie. Sony ba signer un contrat pona o esali diffusion ko tsala ba plateforme ba mususu mais studio c'est faire qui dépense. Abanyo ah ba Sony a futa ndiaye. Yebisa so so na ndaka faire so ba bleu mususu sam na ndaka faire na bova. Sony a kitina bova futi studio faire. De faire ça on a propre effort na ye, ayebi ndenge aso na Sony, par exemple projet na ye. Faire encore le bac, non c'est bon, on a si ça projet na nga, après on a plus facture parce qu'on a dépensé ba studio, ba transport, ba tout ça, on peut ba cacher, on a dépensé produit dans les eza peut-être par exemple, eza peut-être 1000 $. Dynastie volume 2, on peut ça 1000 $. Dépense na nga ba yoka na Sony. Mais ça n'a rien à voir, mais pour eux, c'est ça, mais ça la poche na ye. D'abord, on a que Sony a payé mbongo nde, on est-ce qu'on va penser à batou. Ya on va le bac, il faut pas penser à la place des autres. Nde lo ke boma batou. Alors, on a payé ça batou. Naopesa Papa Wemba raison, naopesa mpe Koffi Olomide raison. Papa Wemba alobi soki motema ya bato totango na télévision, mais tosala na mabe te. Et Koffi alobi, savez-vous que c'est tout le monde savait ce que tout le monde dit sur tout le monde, personne ne parlerait à personne. Donc c'est-à-dire soki toyebaka oyo moto azokanisela moto, to toyebaka oyo moto azokanisa, to tozomona oyo moto alinga kosala, mais moto akanisela moninga mabe aza te. Lokola toyaka bato tomonaka ke ah jo ndake koto seka zwi la, ah ndenge aza na soni seke soni alesi ye grave. Ekomi sikoyo bapense ya bato. Ntango moto apense bongo akotisi haine, or haine eza moteya mabe, bamo jalousie ekoti, ale akomosala koyi kosala. Mais ensuite ntango bakokoma kocomprendre, ah ezali nango bongo te. Yango wana vieux Redi ayemba alobeli oyo moko ekomaka mpasi na l'heure ya kokanisa, ekomi déjà trop tard. Voilà, ekomi déjà trop tard nde frappe oyo koloba. Mais musique na biso mpe yango nakomona mingi mingi ya set nango ezaka barankine. Nayebi te se musique ekoma politique. Avant moko abeta mwa single na ye, fo baluka achrétien na motu moko boye atie na kwami nde esali ke makambo asala ekoma suivi nde elandama. Je sais pas, est ce que eza politique te? Musique déjà ezalaka musique eza déjà. Politique te ndenge bila memi yango Te musique po eteka su dynastie. Te, musique déjà ezalaka politique, mais biso sikoyo heureusement biso tovivre na aspect wana te, ke avant tosala eloko na biso mpe simba, fo tochrétien, fo totuta biso. Sikoyo biloko wana elaka te. So otali biloko na biso nyonso tobimisala ndenge na biso, mais sikoyo biso sikoyo tellement toza produit remarquable, lelo ekomi mutu mpona asala kombo, asala succès te, eloko nde etekama, il faut toucher Ferre. Non, C'est obligatoire. Ferre atouchaki papa, ba Te, te. Non, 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 non. Ba Te, te. Eza Fally. Te, non, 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 Eza non, non. Fally na Ferre. Tala, Rival. Oyo eyebani par aza tout le monde. barival te. L'artiste le plus combattu na musique congolaise, c'est Ferre depuis 2006. Yebisa artiste mabundisa ngo Ferre, tosola ko papa. Artiste ni aza bakomba ya musique lokwa Ferre. Est-ce que Ferre tomba ke kangi na poto eza mpona makambo ya musique yango? Wana eza makambo mosusu, na makambo mosusu, non. Wana eza makambo mosusu, naloba oyo etali musique, pa toyebela musique, non. L'artiste le plus combattu, c'est Ferre Gola. Injustice nini basala Ferre Gola na mboka oyo bapesi moko moko faveur oyo bagénération moko na ye? Sikoyo ntango Ferre abimisaki album na ye Sens interdit, azwaki appui ya nani? Est ce que bike na bamécène congolais, moto moko taboya otiaki quoi? Oyebi ta produit album wana, Général Dabira, Congo eboyaka ye na bamécène, aucun musicien atiaki poids. Mais eza sikoyo l'autre artiste nana basimba ji babimisa mbongo, baventiola babimisa mbongo, quartier ata apesa orchestre. Sikoyo olobelanga nini na baleader ya Congo bapesa chance Ferre chance te na début ya carrière na ye? Balikola Ferre existe te. Début ezalaka difficile. Non, ezalaka Début ezalaka difficile. Difficile kaka mpona Ferre, mpo bamosusu eza facile. Difficile kaka mpona Ferre, bato mosusu eza facile. Epa l'autre eyaka difficile, ezalaka ya nini? Aza chance ntina bavie. L'autre nani? Wata? Te wa papa, tosola. Aza L'autre kasi nani? Tosola. Tobeta masolo ba lettre FF nayo nde tosola. Fabregas. Lokola Fabregas, tobeta masolo ba FF yango na Voilà, fédération française de football. Soka fédération française de football yango ka problème ya te, parce que l'autre Mais ezalaka bien, tosola. Namoni masolo. Basala watanga bakoma bato te. Malheureusement nabeta masolo ya Ferre, mais na explique quand même, ocomprendre ke naolobela nani. L'autre nde eza mpona eza avantage face à soutien baappui ya bato nyonso. Ferre nde eza malchance. Fally. Yango nalobi nde otangi kombo ye, naza na chance ke basoutenir bavie, bato tu bapesa ye chance mpo ya début ya carrière. Parce que début ya carrière ya Ferre, il faut kaka aza na chance te, ezalaka mabe. Non. Mais Ferre selon Mulongo, Ferre, non. ezalaka Fally après Ferre. Nani? Selon Mulongo nde Sikoyo ntango Ferre Fally asali après ntango Ferre. Ferre asali Vita Imana, moto ntango azalaki asalaki nini? Pesa œuvre asalaki to Ferre asali Vita Imana, parce que ezalaka ye apo Ferre, tondimi ke ye liboso Ferre, parce que Ferre ata abimisi Vita Imana, ye asabimisi anzembo ese succès. Oyebi ke lelo ekoma bongo, lelo ekoma Bino bongo. bokomisa yango bongo, parce que ntango Ferre aosala guerre na JB, bozalaka awa mpo oloba makambo, boloba yango te. Bino yebi teke Ferre bacompare na JB na Congo à l'époque, azalaka wapi? Bolobela yango. Musique mpe ezala omoni neti lelo. Yango sikoyo. Lelo bato mosusu bakoma Tala. kopala te na Fally. Te. Bato ba mosika. Te. Oui. Makambo makambo ya l'autre mama olobako, adversaire direct na ezalaka nani? Nosbi. Oh, libiso direct ezalaka Ferre Gola, eza Ferre Gola. Bolongola, bolongola badébat oyo. Ferre ntango asala baparcours milai, l'autre azalaki fan. Ferre olakisa nde bayembaka, aotala Ferre na TV, ocomprendre? Ferre azalaka chef d'orchestre na maison mère, abamba ebele ebele ebele, ye aza na fan, aotala mosika. Boya kokotela makambo oyo te. Bino soki bokomisa ngo ndenge Ferre arival na ye te, ye moso botuna bake e to barival te, to baadversaire te. Aboya ngo plusieurs fois na baémission te, abi azalaka adversaire na nga te, azo reconnaître valeur mpe nani baqualité ya Ferre etake ya mokolo aleki bango. Siko bino boyaka na ye po ani? Siko bolongo inonsi bi po ani? Bao bato bainternational. Innoss'B auti okutana na Jennifer Lopez, ye mpe autaki États-Unis, akutani na nani? Soki badébat fo osala yango wana. Innoss'B azalaki présenté par Jennifer Lopez, soki ye ntango akende na États-Unis, akutani na nani apresentaki ye? Boye na bango soki bosangisi bango, yango nde eza important. Boyaka nde kaka na Ferre point, ye aza international, biso eza bainternational te. Toyaka na Ferre mpo Ferre aza Wenge, mwana suka Wenge, mwana suka Wenge. Baza niveau, baza niveau moko te sur tous les plans. Yango to même Ferre ntango akende Quartier Latin, abengaki professeur. Donc baza, bolongola eloko eloko wana, bolongo wana esprit. Même ye mo débat tosala, soki aso eza mbala ya suka, azalaka moninga na nga te, toa niveau moko te. Aza ya mokolo, aleki biso. Biso soki toyoka nango na ndenge ya miziki, tokomisa yango ndire topesa affaire risque. Mama se na mboka oyo bato oyebi basali yango, toyebi yango. Ferre apesi goût na génération na ye na oyo etali musique, non seulement ya koyemba, parce que na orchestre to okuta Ferre. Mais esi bato un musicien fo ozala na palais. Ferre asomba palais na âge ya 18 ans na kitango na Kivu. Ferre aza combien de bana oyo abimisi? Wana vie privée na ye ti. Te, bana ya musique. Bana musique, bimisi ebele, tona bakokololo ti. Po Kofi azo réclamer mpo nanga. Mais vieux a raison. Vieux a raison. Vieux a raison, vieux a raison. So vieux aleke bakoko, aza na raison. Vieux bopo asali, asali mosali be na mboka, azo mérité bakoko mpe bavrai koko. Abimisi baartiste oyo basali mpe fierté musique na biso. Mais numéro ezalaka Fally, ka Fally nde motu tomona ye azala na terrain. Ka Fally. Babi nzete mwana bayeba yango na bambuma. Comme ye aza na terrain, bopesa bambuma terrain na ye ti. Ezwaka figuier, Nzambe Yesu amodisaka ntango aleka. Nzala esali Jésus, aye mpo alia mbuma. Ntango bonzete eboti te, ayeba nalo na vino obota, atalakeli wa mabe. Yesu aleki. Ebiki na aza ndenge moko na sisa nano. Kofi aloba fierté na ye eza Fally. Vieux ntango alobaki bongo, siko yango napesa exemple, lisolo ya Yesu. Yesu ntango alekaki, akutaki nzete, abi na kei, so akumisaki nzete wana. So te na Bible eza, abi na kei, so nazongi na yo olia mbuma. Ndenge vieux akumisaki to Jésus, ntango azongi, ata boye nzete yango eboti mbuma te. Yesu azalaki na nzala, Yesu alakeli nzete ya mabe: yo na vie na yo kobotaka jamais, oprive nga kolia. Yesu akei ya ndenge moko. Nde balakeli Fally, nde balakela Fally. Biso bakoko. Nde balakela Fally. Vieux aza besoin bakoko. So nzete ezobota mbuma te, botala yango bien. Mais apparemment mpe bana Ferre na terrain mpe tozoyoka bango te. Banani? Bana ya Ferre, bakoko ya oyo fo baza bakoko ya oyo. Oyebi ke se totali musicalement parlant, tozwi parcours ya Fabregas, tozwi parcours ya Ferre, parcours ya Ferre, totali ndenge Fabregas abimisa bana, ndenge Fabregas asala makambo. Ke bombo compare so Fabregas na Ferre? Question, question. Loba. Ndenge Fabregas asala makambo, tomonaka Fabregas asali mosala ya valeur ya malongo oyo akobeteli maboko makasi koleka bayayani oyo baleka na Na ndenge nini? Nzela nani? Yebisa ngai mwana nini Fabregas abimisi oyo alekaki Shikito? Mwana alekaki. Shikito aza jeune. Yango toparle te, toparle ya bakoko. Ferre ntango abimaki maison, azalaki jeune. Kobeta lisolo, obetanga lisolo ya Fabregas, mama, obeta Fabregas masolo ya kala. Nga mpena obeta masolo ya Ferre ya kala. Ferre abimisa déjà bana oyo basala fierté. Al vice président akota réunion, pese bawera bazali mwana moke, shikota ye moke, aningisa mboka oyo partout. Ferre abimisa bato lokola bakunzardo, abimisa bachanteur lokola oyo akendaka, azali pa wera, akenda mikili, atika na États-Unis, nani, Nicodème. Ferre abimisa bato bamati de Gaulle, bana te, bamatadien, bachanteur oyo bana baorchestre nyonso banvia bango. Yo betela nga sikoyo, yo obetela masolo oyo ya kala to obeta masolo ya lelo? Naobeta masolo ya kala na masolo ya lelo. Ebika lelo. Si Ferre abimisa na nzela, Ferre abimisa na Rebo, apesi kokololo, apesi Wenge na musique ya Congo kokololo. Laissez les enfants jouer. Apesi na kokololo, Rebo. Sikoyo yo kobali lokola Rebo na nani? Nalonga na bana Ferre abimisi nanu bamisusu ya mibali, totia na Rebo. Produit nini okompare na Rebo? Ezala bina file. Baproduit ya Fally, plutôt ya Fabregas, bana terrain. Fabregas aza leki ya Ferre, kenanga adversaire. Toyeba nde Kofi moto aoluka bakoko, tokendanga na Quartier Latin, toyeba Wenge te. Wenge, Ferre asele mosani. Fabregas aza mwana suka ya Wenge. Nga nakomisa Fabregas mwana non, mwana suka ya Wenge Maison Mère ezalaka Fabregas, mwana suka Maison Mère Fabregas. C'est Ferre Gola. Non, Ferre Gola aza mwana Mais il prend toi là. Ferre aza mwana suka héritier Ferre Gola. Ferre aza mwana suka. Napesa révélation. Ferre Gola mwana suka Wenge na musique congolaise. Mais na Maison Mère, mwana suka c'est Fabregas. Pourquoi? Parce que Ferre aza mwana suka Wenge oyo tanga bimi abimisi na bakoko. Wenge faut bota. Sikoyo Fabregas aza mwana ya suka oyo abimi na Maison Mère, oyo abeti mpe bakoko baosa fierté. C'est lui, c'est le dernier fils de Wenge musique ya Maison Mère, c'est Fabregas. Parce que lelo ntango toparle bakoko baosa fierté ya clan Wenge, bamona bana baotuna bima Fabregas. Donc mwana ya suka ya Fab ya Wenge musique ya Maison Mère ezalaka Fabregas. Donc Fabregas aza leki ya Ferre, abenga Ferre tata leki. Donc mwana ya suka ya Wenge so na boti eza Fabregas oyo abenga Ferre tata leki. Pa Ferre suka ya Ferre pa mwana suka na bango. So Fabregas ape mwana suka na bango. Na ndenge babimisa bakoko. Tika ve mon père récupérer bakoko, c'est tout à fait normal. Débé eza te. Voilà. Concert à Werrason, euti koleka na Kikwiti, si je m'abuse bien. Namonaka invitaki Lacoste, Mel de son. Mais avant bamata na concert, bafandi presque mpona coulisse, vidéo na PM. Werrason abi mwana liboso ya Wenge Maison Mère, Didi Lacoste. Viens la raison. Ferre aza mwana Wenge. Na sepeli mpo avie moto alobi yango, abi vie moto alobi yango non? Oui. J'ai béni Dieu. Comme ça débat ngo mpe esili. Pa Ferre azalaka mwana to ba to to ba ke Ferre aza cofondateur ya Wenge Maison bato baboye. Ferre Gola azalaka mwana Maison Mère te. Ferre Gola aza leki mwana ya Wenge musique ya BCBG 4x4. Azalaka mwana Maison Mère te. Ah, mwana so abi mwana liboso ya Didier Lacoste. Viens tout à fait raison. Toboya yango débat nini. Ferre aza dernier fils ya Wenge musique ya BCBG 4x4. Mwana moto azwa moto aclotira maternité ya Wenge Ferre. E Ferre moto amoni bana nyonso ti Wera azobota bana ya na ye azobota bana na ye nyonso Ferre amona bango. Ya nini? Ya ni Wera ti. Ke mona suka na bango Ferre ti. Ferre amoni nde Wera azobota bana na ye nyonso bana ne mosusu bakoli na Est-ce que na Maison Mère qui ya na leki ezalaki to leader président ezalaki Wera? C'est bon sikoyo ntango alobi ke vieux, ntango alobi ke vieux asali émission abi ke mwana liboso ya liboso na Maison Mère eza Lacoste, c'est mwana liboso. Moi, liboso na Maison Mère. Mais décortiquer comment peut expliquer biso te pourquoi alobi bongo. Alobi kaka bongo. Papier, papier. Alobi kaka bongo. To c'est la vie moko na émission. Botune sur pourquoi alobi bongo. Apesa ba détails. Biso tali biso te. Biso ezalaka ke ba vieux Jiba asaki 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 émission a confirmer Ferre et vieux Nso na osala pe émission na PM ndongo lobi ke a confirmer yango pe ke mwana liboso na Maison Mère ezalaka Didier Lacoste. Donc Ferre aza mwana Maison Mère te, aza mwana Wenge musique ya BCBG 4x4. Vieux a confirmer kaka ke c'est le dernier fils ya Wenge, c'est tout. Débat esili nakomisi Nzambe. Natalaki yo kote moto apprendre nga. Voilà, tokomi na biso vraiment kokende presque à la fin. Ouais. Eh, namoni eh, sortie médiatique ya Virginie après kodege euta koleka ye na Fally Ipupa na Côte d'Ivoire. Eh, asali entretien na Koffi Olomide après yango eh, na ndeko na biso Mathieu Libanda eh, basoli mwa moke a expliquer nini elekaki ndenge ye na Fally bameka un peu kosetira ene et puis alobi eh, eza makambo eza ya solo. D'abord ye na vie na ye nanu esprit ye na okangakanga bafute na baartiste azala nango te. Soki akokanga okanga kutu na Koffi moto aleki Fally wana eza vie na ye te. Komona par rapport ya ndenge bawario balobaki na makambo ya lokuta, Virginie azalaki utilisé, c'est comme si bagola bozalaki na nsima ye nde botindaki ye. Lecture wana na ndenge ye moko esexpliquer. Bon, Toko moi, je retenir nini? Moi je pense que ba propos engagé Virginie Manganga, ma sœur que je salue, que je respecte aussi. Ye moto avivaki événement ndenge eleki na Côte d'Ivoire, biso ozalaki na biso te. Aza mieux personne apesa biso ba détail ndenge apesi wana. Donc tondima yango ndenge alobeli wana, soki alobi bongo parce que ye moto azalaki témoin oculaire ye moko, aza mpe victime. Donc moi je pense que ba commentaire sur yango nayebi te, nako contredire ye te parce que nazalaki te, namonaki te. Alors soki alobi bongo tondima yango ndenge alobi, hein, ye moto azalaki victime, hein, bon nayebi te soki tokokommente sur nini, mais oyo etali bafoto ndenge alobi Virginie aza sœur na biso oyo amoni ba artiste ebele koevo na ba orchestre minene nde baya. Aza parmi ba journaliste oyo ya basi bamoni ba orchestre ndenge ezali, ba musicien ebele nde baya na ba orchestre bamoni yango. Soki abi bongo, elle a totalement raison ya koloba ndenge alobaki wana. Bon, eza ba vie na ye. Ba wario bazolela bamona kwa Wenge eza ya nsima na ye nde baopusa ye. Wenge dans l'ensemble, Wenge nyonso dans l'ensemble. Bon, moi je pense que nalandaki soliste na bango, aloba, soliste ya orchestre na bango alobaki ya Ya ba orchestre ya, wana. ya l'autre alobaki Orchestre wapi? Ya l'autre. Ya victime. Ah, ok. Soliste na bango alobaki ke Andimi te. Virginie batindaki ye epai ya motu moko aza nsima na ye te, andimi te. Nalandaki na plateau émission moko, alobi Virginie Manganga motu moko te atindaki ye. Donc motu leader moko mpe te aza nsima na ye. Bato ne baloba, mais ye te akenda na bi, andimi te, eza akende nde makambo na ye. Donc nazwi ka aspect na ye wana e bati kotia bagaulois, bati kotia Wenge, bati kotia bamisusu. Donc eza mama engageaki Virginie, donc econsigne yango Wenge te. Esprit nini tokozala nango mpo tozela finissage ya dynastie? Est ce que motu na motu mpenza kozwa sani na ye, atie, apesi, batieli biloko, alie? Kolesa motu nyonso. Bozala jamais déçu. Boyoki volume 1, sikoyo volume 2 eleki volume 1. Volume 2 eleki sikoyo volume 1. Bozala patient, bokolia. Frère alamba biloko ya pressé te. Modification date tozelaka. Ye bozelaka ya Jésus revient bientôt. Bapesa biso date te na jour te. Bandimi babolongo ezaka na se, akoya mwana Nzambe, akoya. Toyebaka na biso date na jour te. Alors bozela, c'est pour bientôt. Bozwa dynastie volume 2, tobai dans les 3 mars. Bozala so mpe tokomi le to topusi, eya kaka, mais ti mokolo ya concert mpe ya stade ekota. Problème te, tokobimisa mpe, tokobimisa mpe le 24 juin. Dynastie mpe le 24 juin mpe bimi, mais tokopesa bino na mois de mars. Bozala bino patient, bosepela. Nayoki quelques titres, nayoki quelques nzembo, nayoki banzela. Boza déçu te. Baartiste bayembi et puis barumbe ya na kati, bosepela. Programme ya stade. Bon, nasengi na bandeko tu baolanda biso le 24 juin, oyo ozanga concert wana aza congolais te, parce que ya concert national. Concert affaire ya concert national, parce que moto abeta kuna eza patrimoine, patrimoine national. Moto abeta na stade ya concert national. E nasengi na bandeko nyonso boye ebele le 24 juin boyoka musique. Billet ka 5000? Billet ya 5000. Place VIP eza te? Na stade VIP kozala te. Epali osama na ndenge kaka. Nabi yo kovaa na VIP, concert etondi, yo ndi moto ya VIP wana, babambe sachet masuba. Babambe nde VIP, sécurité ezali. Nga nayebisi yo, yo kotaka match te. Nakota concert ya Héritier, ezalaka bongo, VIP. Nakota concert ya Fally, VIP, sécurité ezalaki. Yango naoyebisa yo te, oyo eza concert ya Ferre. Bato bayo tala Ferre eza bacongolais, ya conseil national. Eza conseil ya catégorie to ya population moko boye te. Baconcept eza kaka ya bagaulois te, na babe ya conseil national. Donc ya conseil national, bato oyo babougie baka baoya partout, stade ezala rempli na seti likolo. Moto moko to alinga futi VIP, masuba euta na se, bamba ya masuba ezalaka te. Te, baconcert nyonso eleki na stade, eloko yasalamaki te. Kasi oyo nabiki ya ndenge moko te. Oyo ya conseil national, oyo ya conseil ya bato, oyo ya conseil national. Ozo imagine bato mokili ekozala wana, bato fo bazala l'aise. Donc concert VIP na mois de juillet, soki eza même ligne, soki eza grand hôtel, soki eza hôtel du feu bord, est ce que musique ekuba wana? Eza conseil national, bato tu baotala artiste na bango. Donc 5000 francs les billets. Basponsor mpe eza koaccompagne? Basponsor eza ebele, eza dévoilé d'ici là. Topesa bino basponsor bakoaccompagne biso na stade. Baoteka billet boye to baosakasombi, bapesi yo billetopesa bino? Po bokritikaki mpe ya moninga, bokritikaki mpe ya Fally. Bakritikaki te, bato nde bakritikaki biso te. Topesa bino badetail, babiloko nyonso wana, bozala l'aise. Toyesa bino place ya billet etekama, ndeni babillet kozala, ndeni makambo ezala. Mais oyo eza important, billet eza 5000 pour billet, stade ezala rempli, surtout na bonne musique. Bato boya ebele 24, boya ebele na invité le 24. Nga mona osomba billet na promet to 5000, na osomba billet nga mo. Naozala déjà. Na promet to na osomba billet 5000 epo ovala pembe na nga. Bomoni makambo nayebisaki yo. VIP eza te. VIP eza te, tobosana. Bon, totala, totala, parce que président Fatshi mpe abengaki, papa Mboso mpe abengaki, tomonaki président Bahati Bikeba, président sénat mpe abengaki. Borassurer biso, sécurité, mpo toboyi. Boboyi nini? Baeside esalama na kati. Sikoyo oyo eza Wenge, Ferre na patrimoine, balinga bato bakufa te, badege ezala te. Bato baoya concert, surtout ke yaka na tiomolo, zala ta boye, baoyiba te. Tiombo bakoyiba te. Biso deya baconcert so bayibaka te. So okwesi telefone, balanda ata okende na molongo, bakangi yo telefone na yo, bapesi, okwesaki. Donc biso, nga na oselo sécurité, mpo oselanga sécurité, avantage ya baconcert na biso. Donc toza komikengelela. Donc yo okengela, nga na okenge. Donc soki osala désordre, nga moto liboso na okalme yo. Mais quand même eza baplan mabe bato babongisi. Tout est révélé, condamné, ezala nul sans effet. Toyebi bamanigance nyonso esalema, bamakambo nyonso baosala, babongisa ya mabe, toyebi tout, toza informé. Mais tout est révélé et condamné. Oza informé mpe baboire bapekisi bango baleka na média. Na bango tala biso te. Bayi baloba ya soutien. Etali biso te. Vous avez informé mpe ke Fally abetaki concert na Angola. Etali biso te, nayebi yango te. 19 heures. Nazaki stade ezalaki vide. Nazaki temps ta. Ba Angola ba bio. Oh. Se ba Congolais bazali kuna. Eh. Babi ntango ekomi 20 heures. Eh. Bafungoli ba portail bato bakoti ofele ebele po ba remplir stade. Ah. Oui. Ah, ah bon? En tout cas nayebi te moto informé nga. Nzambe azwaka lokumu. Nzambe azwa lokumu mpo ya bino eleka mie. Ya biso bosepela. Nga nabengisi yo. Oza oza Ferre Gola patrimoine papa. Oza jamais déçu. Ya Merci Frappe, merci. Tokomi vraiment na, na suka entretien mokalo. Mot de la fin et puis salutation bato ba Mot de la fin na ngai na bandeko tout botala biso to retenir le 3 mars to na sorti album Dynastie volume 2 et puis le 24 juin tozabo na concert monene méga concert na stade des Martyrs euh, concert national nasenga bandeko boya ebele boya kotala artiste na bino ndenge akopasola ndenge amema biso ya badimension. Napesi mbote na ve na ngai Leto Nkuka, napesi mbote Ladi Mfumu na kati ya Lwasi mobala Arlette Mfumu, napesi mbote na Wasenga Luzolo Montréal, toujours très fort, très puissant, napesi mbote na mama Lanita la Gabonaise, napesi mbote na Aimé Makabi Scofield ya kati, napesi mbote Yannick Kainga la monnaie invisible ya ndeko, napesi mbote le boss le patron Kofuma Mboni 5 étoiles ve na nga Jessica Jenga London, napesi mbote na mère double ma Béatrice Mutombo, mama na nga Abeden, napesi mbote na Queen Mother 0044 depuis l'Angleterre, pourquoi pas Olivia 001, napesi ba mbote trop Bwana Mushinda agence ya Syrie ya Fred Luanda Ngwanzo Kinshasa Luanda, napesi ba mbote trop, pourquoi pas Salah Okito na Saint-Denis na part des Princes, napesi yo bambote trop et merci na invitation na yo. À chaque fois ozala besoin tokozala wana, surtout que toi na moment promotion ya Stade des Martyrs. Voilà, merci beaucoup euh, Frappe Ngane, na remercier pour nos réinvitations nanga. Un grand merci na bino bato tout bon opportunité ya kolanda partout dans le monde. DML TV eza wana pour kopesa bino information. Merci na Manase Bouta azalaki na nsima caméra. Merci na bino bandeko boza continuer ko s'abonner chaque jour na page na biso ya DML TV, na chaîne na biso ya DML TV Original TV. Quant à moi, je vous dis au revoir, à la prochaine. Merci. Bye. S'abonner pe na chaîne na biso oyo DML DML TV TV Original.